Bien que heure moko bokenda mpe tokenda na question ya de la forêt, okenda mwa likolo likolo. Natuni soki akozala, to barêve bamona ye na ING Arena na yo. Non, natindeli vie invitation te, natindeli invitation te. Mais oyebi ke musique eza business, musique eza business. Ntango mosusu ezosenga, ntango mosusu producteur moko boye ya malonga komonanaka ya bien, baaccroche biso na Vinso. Vinso nazwi mbongo, nga nazwi mbongo, business yango. Donc soki comprendre bien, makanisi mpe ezokende na yo mpe ya kosala ata mosusu merci 3 ou 4 mais avec Werrason cette fois-ci. Te, mais nga te nakozwa initiative wana, aza quand même grand frère. Nga te nakozwa initiative wana akendisa bo. Nazoloba, ntango mosusu tokokutanaka mpe na producteur moko ya bien, asali ke non, bon, Ferre par exemple, natieli yo 600 000, natieli mpe vie 600 000, boye eloko aza kulutu, natieli 700 000, bilo mwa ndenge wana. Tosali business, mbongo ekoti, bapeti badame, bapeti exaucé mpe badame, peut-être ekozala mpe bon mabe te. Mais sikoyo moto mosusu mpe balingi mpe amona ye jour wana, parce que moko tanto tobaki toyamba yo mpona kosala promotion bongo et puis mpona koencourage bagaulois na bagauloise oyo vraiment nakoba oyo famille ya liboso nano oyo ya yo balinga vraiment kotika yo te, balinga opola te. Est ce que Celeo Scram, parce que Celeo, c'est l'un des moto oyo vraiment moto akoyaka na nkombo no na bozoba, place ye azali te. Est ce que bato bakomona Celeo mokolo yango, bien que barumeur mpe ndenge ezotambola ke bokoma mwa mokie yo caprice ebele? Celeo, c'est mon frère, aza frère na nga, aza frère na nga, il restera toujours mon frère, aza frère na nga. Toza mpe na problème moko te. Celeo so aleki na émission, aza na makambo nde alobaka, mais on a pas de problème avec Celeo, c'est un frère. Celeo, concert na obete eza concert na ye, donc ndenge aza wana, soki alingi aya, koya na ye. Mais ezali souci na ye na Adidas. Oui, kasi na bi Celeo déjà nzembo na ezali, donc toza na souci moko te na Mais parce que souci eza ke osalaka bongo mwa trop, bato baremarke na télévision ozoba mamu mosusu, mais na kuzu ozala nanga te. Esobloka bango kala, osola su na bango te. Bongo te, nga azala bongo te, nga azala bongo te, abloka Celeo te. Tokotonga kutu Celeo na petit Jésus, napesi mbote na Afrique du Sud. Tosi otonga ye, problème moko eza na Scram te. Scram, c'est un frère pour moi, ayebi wana mwana mama na ye, aa ndeko na. Et parmi na voyage toujours, toza toujours na voyage na ING Arena, est ce que bato baretrouver Mark House? Bakritikaki trop ke ye na studio abetaka te, na studio olwaka. Défends-toi. Baguitariste mosusu babeta na place na ye, mais bato basentaki quand même absence na ye mpe na Adidas Arena. Est ce que bato balinga mpe trop ya Ilus, par exemple Mwana Congo, bamusicien baza ebele oyo bato basepela na bango? Question evoke ya Mwana Mark House, ya Mark House, babi obetaka te, banini te, nayebi te. C'est ça, c'est ça. Ndenge bafani tu batala nde biso totala mpona oyo ya mosala, oyo mosala teste ndenge biso mosala yango wana mosala ozala mosala te, ozala pembeni. Voilà, et question mosusu ezali. Question ya Mwana Kongo, Nzambe asunga, akozala na biso mpona. Tokende mpona kotuna évolution ya babillet. Boni tosanti bagolo nde mwa pauvreté ebimi ekoti par rapport ya Adidas Arena na mokolo mibale kala, biloko wana esalema, basisi baplace tout.